Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Et ça, c'est un copain Sabino, Bantango, Yami Colonio, So, Boye Malamu, dans le magazine Kin Live. Et longo na molonga inaye Amida mokonzi ya UNC Vital Kamela yebi na kotika candidature naye na mapona ma mokonzi ya mboka na Seni lundi 6 août 2018 liangani ya koluka bomoko to candidature commune ya opposition Félix Tshisekedi Vital Kamere Jean-Pierre Bemba to MLC ndeba grand absent na liangani o esalemi na Athénée de la Gombe lundi ya lelo Zoto ya Kondo, gouverneur ya Congo central, Jacques Mbadusitu et Siliko Bima, onda kwa malili ya hôpital ya 50 heures. Sima koleka na siège ya PPRD et kolelama na palais du peuple. Sima ko kontrole ville, province ya Kinshasa et kolo Congo démocratique, pe moki toa kaliboso na bino. Pona kota li sa manso, to kuta inango ignorance ya la te, moko na moko ae baboko bia masolonde to lobaka Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino, pe bandele ya poso elamu na mbote na bino, magazine Kin Live, yale lo eko fungwa ma nabilili uyu. Boyoka ni ezali malamu pe kitoko kati na ekolo Congo démocratique pe ekolo Rwanda pe masolo kati na bikolo nyonso mibale ezali kokoba na nzela ya malamu ezali mayeta tolaki mokonzi ya ekolo Congo démocratique Joseph Kabila Kabange elongo na moninga to homologue na ye ya Angola Joao Lorenzo Liposo ya bapanzi sango. Parole, son excellence monsieur président. Merci beaucoup monsieur président. Tout d'abord pour l'invitation à moi-même et à la délégation qui m'accompagne. Merci beaucoup pour l'accueil que vous nous avez réservé ici à Luanda, à moi-même et aux membres de la délégation. J'aimerais bien confirmer effectivement, monsieur le président, que relations entre la République démocratique du Congo sont au bon fixe. On a de très bonnes relations. Mais que la visite ici a comme but, comme objectif de renforcer ces relations. Renforcer ces relations, que ce soit en ce qui concerne la coopération commerciale entre nos deux pays. Relations en ce qui concerne aussi les infrastructures entre nos deux pays. Ici, je vois bien et les ports de Lobito et le chemin de fer de Lobito jusque chez nous, à Dilolo et au-delà de Dilolo, bien sûr, jusqu'à Kolwezi. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Elongo na molonga inaye, mokonzi ya UNC. Elongo na molonga inaye, Amida, mokonzi ya UNC. Vital Kamere yaibi na kotika candidature naye na mapona na mokonzi ya mboka na Seni. Azalaki na bakadre ya UNC. Mikolomi bale ya mbo ya kosuki sabo ya mbi ba kandidature na maponami mokonzi ya mboka pona maponami ya Desembre 2018 nde mokonzi ya UNC Vital Kamere wakaningini aponi lundi 6 août oyo pona kotika ya ye kandidature na bureau ya Seni ezwami na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe. Sima kokokisa nyoso o esengeli, Vital Kamere o atambolaki elongo na molonga inaye Amida pe ba cadre ya UNC ndakisa secrétaire général Botoyo Mayo alobaki boyeli boso ba panzi sango ke Botoyo to sala ba institution ya mboka seni ezali institution ya mboka tolobi toza na ba problème ya mike mikeko to sala ba institution oetali machine a kote oetali makambo ya kosolo oetali ba empre digital ba to 6 millions ba pe baro 10 millions ba pe biso oetali insécurité puisque ta makambo oyo eproblemi sa élection. Mais si on a quand même ces attentes, on peut se montrer. Autant le cas, mettez ma peuple congolais, puisque moindre erreur,
Vital Kamerhe azali 4e candidat na mapona mokonzi ya mboka oyebi na kotika candidature na ye na bureau ya CENI. Esengibo ba ete aibaki koponama na congrès ya UNC oyelengela maki mikolo misato na limité. Tulubi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Jean-Pierre Bemba Gomboto MLC, Bazali, ba grand absent, Nalianga Nyabuluki, candidature commune à opposition, ou Elengela Maki, na Athénée de la Gombe, Wapi Mita, Nuka Kakati, na ba candidat, de Baibaki, na Kozala. Mokoka 5 candidats na mapona mema mokonzi ya mboka nde bazalaki na lianga ya boloki bo mokoto candidature commune à opposition lundi 6 août 2018 na tenue de la Gombe. Gabriel Mokia, Noël Chani, Fiu Ndondoboni, Monique Mukuna pe Daniel Monanteba. Ba critère pe sami o esengeli kokokisa pona kondima mape kozwa mokumba ya opposition congolaise mobimba. Kasi na lianga ni oyo candidat ya UDPS Félix Tshisekedi, ya UNC Vital Kamerhe, pe ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo ba monanite. Koyanolaka na mutuna ya bapanzi sango pona koyeba pona nini ba grand leader ya opposition ba monanite na lianga ni oyo ya boluki bomoko boyo kabiano. Edenu avancer. Etozoluka peuple le ba toujours faut vous aller boke li sanga dalinyo to ko battre majorité azo gérer très mal. Mais ceux qui ba grande figure soit disant bazate. Mais peuple n'a pas constaté que bango balingi ba faciliter toujours pouvoir à place demeurer et vendre. Yamana to yokani lobi na never to kokutana po to déterminer et lo nito sa nani to kopona e po a représenter biso. Nakata ba election mais era ngoti boloba kaka o peuple asengi bozala ensemble bozala sa mais kozala ensemble ngo batie bakiti namba kombo abato nyoso to bazaba kandida president boya to kana to bimisaka simoko ya representative biso to fungoli mitema mais bakimi balobio bango bazaba grande figure ba musu bazaba meni frente est-ce que vraiment c'est normal yango to mituni 2006 election 2011 élection. Est-ce que ba grande figure ango peuple a mona ki bango te po apesa bango nini kibokonzi ango mais ba poni ba tumusu se ke bazaba grande figure te bazo souffri bazana complexe ya supériorité vis-à-vis ya la biso. Mardi le 7 août nde ba conclusion ekobima wapi ba kobimisa candidature commune ya opposition tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Conseil national ya MDECO ebi na kobimisa na mpoisa pe kotombola candidat na bango na mapona na mokonzi ya mboka ezali bongo président Gabriel Mokia Mandembo o aslaki kotalisa maye asala na économie pe politique pona bolamu ya banekolo Congo démocratique. Makambo misato ya mutuya nde simbaki liyangani ya Conseil national ya Mouvement des démocrates congolais dimanche 5 août na siège à parti. Bokobi ya mabongisa mema pona mina RDC, bomoko na oitali candidat ya opposition na présidentielle, pe boponami ya candidat ya MDECO na mapona mema mokonzi ya mboka. Na bokambami ya président national Gabriel Mokia, MDECO etelemeli machine à voter. Pe batalisi ete bazali komi tungisama pona oitali 16% ya ba électeurs bazanga ba empreinte. Likanisi ya candidature commune ya opposition bandimi yango kasi esengeli e lobama sima ya publication ya liste définitive ya CENI. Conseil national ya MDECO baponi officiellement candidat na bango na maponi mokonzi ya mboka oyezali bongo président ya parti Gabriel Mokia Mandembo pona ye. Boye bito expérience azali nango na domaine économique pe politique akotia yango na profit pona ba congolais. Sangani milungu ya lelo ezali po na solora na ba membre ya MDECO. Na solora na bino po na ndenge molobeli na biso alobi ke to présenter candidat moko kaka yoyo Gabriel Mokia na belekso mercredi
banda tongoti minuit et ezali po ako déposer candidature na ye. Azana raison. Yango na limboli soki na présenté candidature ezali po na bana mboka babunga. Na limboli ke banda na banda politique na 1995 nano na zwa un frère ya mutu moko te na zolo bango devant Nzambe et devant pouvoir en place. Mais na tomboli politique na opposition banda mbula wana ti lelo yu vio na biso akenda Tshisekedi abengi singa alobi awa na opposition mobimba na politique oza le seul oh nana alia mbongo ya pouvoir te je mené na mené ba tête na ngai na moni ko za le seul wa va juste devant témoin ya mona lobi moto monene loko le tchi Tshisekedi akumi sayo bato ya mabe bandima bandima te menga na za na parfaite communion na Nzambe. Pourquoi ko kende ko luka candidat e pa mususu ba ba teki ba iranu ba ba teki ba por bon, bah, t'es qui bino pour la Congo? C'est mieux. Bon, t'as la voix à sur place, yo! Oh, t'as compris, ça vient au discours, y'a mal là. Beaucoup qu'on vivre très bien. MDECO et BTCT, Kolobaka et Tema pour la mise à l'écoyan et Kolo Congo démocratique, et Zali et Longa et opposition. Touloubi, Timo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Zoto ya Kondo, gouverneur ya Congo central, Jacques Mbadou Sitou et Siliko Bima, onda kwa malili ya hôpital ya 50 heures. Sima koleka na siège ya PPRD et kolelama na palais du peuple. Merci beaucoup.
Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Natango batu mususu bazali kolala pongi kitoko na bangonga 1h, 2h, pe 3h. Kasi ezali le contraire pour la population ya quartier Bangu, Kunda, pe Bolikango ya commune Nyangalema. Pamba te nangam na bango mai na barobine. 3 semaines yango mokoka ebimakali susu te na moi. Pona koza yango bakoma obligé ya kokata pongi ba 1h, 2h, pe 3h. Pona kaka kutuka mai ya pasi ezali ete mai yango ezali ko bima na pression ya malongate pour na kotonde sa bidon ya 5 litres et singen na bango koze la ba 30 minutes na miko ya Kin Live babeleli tozonyo kwa pina kuna mai leta bisa mboko atela soli kamba mai tozo sofre semeno nyoso tozo zo mai ti kani na zabu lenda kwa tai tanga mai zati nso tambula tambula kuna uluka mai tuka batela bisho di kambo ya mai o tozo sofre so ba mama. On a tout mona, mais on tout moni a tout rôle. Et les qui soukissa. Soukissa, soukissa, papa. Depuis une heure, tu as la pompe. Depuis une heure du matin. Tissi kolo. Toto qui t'a gagné, moko, ma tu vas les qui est belé. Ma tu as réussi des autres poni. Ma tu as réussi ma yata de 0h à 5h, bo kati. Quand même, moi, tu as réussi ma maï. Papa, somme, tu as réussi que 3 semaines, papa. Tu as réussi banda. Papa, ma yaza, tu as comme une accord à désert. Papa, tu as encore ma parrain, tu as dit que tu as Goldberg, papa. Tu as terminé de blague de maïs. Papa, Tolobi, si Bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolanza Mambela, ministre infrastructure, travaux publics, paix, reconstruction, ITPR, Namkuse, Wapepai, Thomas Lowaka, Ebaki, Nakotelsa, Ete, Misala Bobongisiba Balabala, Université, Nakomini, Yakalamo, Biangani, Nakomini, Yalemba, Kasai na komini ya Barumbu, pebo kasa na komini ya Kinshasa esingili ebanda mikolo ezali koya. Pone yango, basale liya banzela wana basili kotalisa ete esingili misala yango ebanda na lombango kwa lantama, lolenge banzela yango ekufi makasi. Ndakisa na ngambu ya bokasa, kuna bandeko basale la kanzela wana basili kotalisa ete, soki nzela o ebebi makasi ezali likolo ya batuwe ya Regi Dezo. Banzela na biso ya mboko, Regi Dezo azo participe na destruction nango. Ce total na commerce ndenge moko régie des autres participer na destruction nango po batio na ye ezo toboka ce toboki eto bebi semati mai matil ko makadam peta petit biso tozoleka nzele zo bebaka do ba sa l'effort ba régie des eaux a bon cha batio na ye o eza pemene na makadam po ce toboki yango ezo cause ba problème belé ba ko bon sanzela net yo basi ba bon nyisha ngo na ba ofede plusieurs fois mais to soto leki kaka une semaine deuxième semaine. Tu es Toboki Al. Donc, les bébés. Nous sommes vraiment invités par Mikana. Nous sommes venus à Mikana. Contrôle technique dans Sombaki. Assurance dans Sombaki. Finette dans Sombaki. En tout cas, vraiment. Nous sommes venus à Sombaki. Nous sommes venus à Kendara. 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 Nous Kuna bandeko basali la kanzela wana basali na susi moko ya kumona nzela oyu ilata lele ya sika. Aka awa, epui, tupuza ki bwongo mwa kesyon, balobite nzela oyu, dan 8 mwa, tu osi lisangu, ba bandepe na 8e mwa, dan 8 mwa, 8e mwa 2017. Ende baba kike bwongo ngisangu, dan 8 mwa bako silis. An notre surprise, tomoni dan 2 mwa kakande basala ki. Babuki pe libulo yo place ezaki mwa tranché batu banda ko leka babuki bakangi nzela na seboye bakangi nzela susu donc 4 coins bakangi nzela a part moto kande leka kana ba pieton bakati depuis pe bakata ti lelo bayaka pe lisusu te ba bongisa ngo penza bokati zonga nde ezalaki
Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Tambola na mokilo mola makambo, magazine Kin Live, mais c'est Sabino ko sala ba découverte ya ndenge na ndenge le loto li sous son vinili ya sika. It's not weak, huh? It's just calling. That's a pretty good trick, man. What just happened? Oh, no. Yeah, can we do that again? Just to make sure. Oh, man. I don't know what I just witnessed. Chris, you want to interview him? Okay, one more time. Listen. 2 minutes and counting. One more time. I will do different one. Maybe it will be too big, too bridge. Okay. Oh yeah, it's a good one. This is not small. So first you put water on it. It's not magic, just real. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bon, mais ça n'a pas beaucoup là qu'on tient commentaire dans Kin Live. On a bien aussi y'a qui, benga ba voisin, benga ba voisine, pour Mardouchem Boumboudi. A milenge la qui, pour se pèse Sabino, bada qui n'a propre. En plus, t'as pas client, t'as qui est? Pitié pour nous. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live édition le loco mina suka tu akine sengo ko présenter bino ango pe totondi bino botondi ndebo zali ko landa na bokebi pe ngonga nyoso sembe di je zali ko pese la bino magazine Kin Live totondi équipe technique na rédactionnelle we bunda ki po bozo bansango lo lenge elongo bani kasi alelo ekosi la bongo te sans ko pese mbotama et la muto joyeux anniversaire na Chris Mangala wa zali ko souffler na bujimo ko de plus na bomo inaye magazine Kin Live et tombelier mbotama et la mu Chris Mangala, bino pe botika malamu na bota na bino, tokutani lobby na masolo asika. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.